Audio Jungle. Bonjour, Balandinion sur la Vimio TV. Là, on a une émission Msoto Lobela. L'émission Msoto Lobela, Léo Tobi Toko Lobela. Où est-ce un succès Mikolo, Babi est un dénini. C'est ça, Corona. Babi, on a malembe. Coronavirus. Et on a tout Lobela, Lélo, na 4 na émission Msoto Lobela. Naza kilikanisi na baki ete esengeli ete lelo tosala yango partage na mosala ya nzambe na yango tokolobela coronavirus me suki wana te tolobela so systeme oyo erene mikolo ya suki na bible nde topanza na kati ya émission ya biso tolobela na yango wana nazosenga bino boza toujours branché bosabone na chaîne oyo ya bino bosepela nango mingi la Vimio TV oyo epesameli na ndeko na bino ya mwasi Murvi Makola yango wana nazosenga na bino kosala yango partage bosabone na émission oyo ya biso tozolobela coronavirus na suki ebimi na bible nde eza nini nambe bino mosala ya nzambe bokoyeba na kodécouvrir ye kala mingi te wi kaka nde nalobai na bino ete na masolo tokundula lelo namemi na mosala ya nzambe moko oyo akolobela biso concernant corona na suki ebimi na bible. Bonjour pasteur. Bonjour. Nalingo se présenter bana nzambe ba découvrir. Merci. Eza pasteur Alex Aidini. Nazali moko ya basala nzambe na église fait par contre nzambe malamu. Ngana kambakana nzambe malamu eza na sans fil. Benga yango sans fil bikambo. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Christ. OK, merci pasteur Alex. Lelo sujet na biso ezali coronavirus. Coronavirus maladie oyo eningisi mokili. Oyo egrevise mokili na loba. Ko selon pasteur pona yo lobi nini? Merci beaucoup. Na sepeli mingi vraiment na grâce à Nzambe ko passer sur une émission obaki ezoleka na chaîne nini La Vimio TV. La Vimio TV. Eza grâce basala nzambe baza mingi o tali biso tozangoli oleka nango par rapport ya coronavirus eza maladie oyo ezopreoccupe tout le monde ezala mokonzi ezala mutu mokie mutu munene basala nzambe bato nyonso ezopreoccupe biso mpo eza réalité nazobandela koloba na mutu nyonso ke maladi ezali mpe maladi ezoboma to se prendre en charge pour que cette maladie eza vraiment maladie à soi. OK pasteur, merci beaucoup. Mais eloko nga nazokamwa pasteur loko na yambi o meka mpe kopesanga sumayele na bato balataki bochrétien bato wana baotia tembe na maladi oyo babi nzambe nde aprotegeaka ata na vandi na moto aza na corona na ozongo te nga na olata kashine te nga mpenza na biro babi poignet sokola maboko nga na osimba poignet na osokola maboko te dana mesana kolia maboko sali te mpona bato wana pasteur otanke pasteur kolobani. Merci. Soki nabinaki plus loin namonaki bandeko moko ya mibali babi ebongi komela gene ya moto makasi ezotumba ngo mbala moko na biloko ya kwiti c'est-à-dire nalingi nayebisa bato oyo bazokondima tomoni ngai meme na émission nayaki na kashine na nga mpona kolakisa ke nous devons obéir na bamesure préventive nyonso oyo baautorité bazopesa biso oyo bakonzi ya l'OMS bazopesa biso par rapport ya maladi ezali nzambe alobi oyo abatela yo moko mibatela ke mutu alobaki ngai lokola nasambelaka na osala na ngango te maladi ekozwa mpo okokufa pasteur Alex nga nayebaki na kodécouvrir mpe na suki epesenga passage moko yaki na lettre ki epesenga passage na Jérémie 9:14 soko koki kosunga kosala lecture même ata des passages comme ça bandeko bazali kolanda biso bango mpe bazwa babible ya bango bafongola Jérémie 9:14 comme ça yo bino moko bosala lecture nyonso ntina 26 bokoyeba nini osuki elobelani. Parce que Jérémie chapitre 9 verset 14 jusqu'à 26. Parce qu'ils sont suivis les pachas de leur cœur et qu'ils sont allés après le Baal comme leurs pères les leurs ont appris. C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël. Voici, je vais nourrir ce peuple d'Abisté et je lui ferai boire des eaux empoisonnées. Je les disperserai parmi les nations
qui n'ont connu ni eux ni leur père. Oui, merci, pasteur. Pasteur, comme ça, mutuna ndaku akozwa temps ya kotanga texte opona koganye temps yango tokati wana mais pasteur lokwa asaki da lecture yango akokosala biso synthèse moya mokie oyo babato babi phénomène suki eza kisi eza mangi mais ngai phénomène suki ebimisela nga oyo tozovivre na se ya moi oyo yango moni azoki likanisi ya kotalisa yango pasteur pour que asala partage biso nyonso tozomi na bandako tozolanda tozoma boyebi moko. Normalement ndenge tolobaki na premier point na biso mpona coronavirus coronavirus ekomeli biso mpona mabe songolo tosalaki liboso na nzambe to bitumba ya satana ye kotia yango envers biso mais verset oyo eza verset moko ya interpellation awa nzambe emonaniki asiliki alobi akotindela bato empoisonnement c'est-à-dire empoisonnement eza eloko ememaka bato na kufa oyo ememaka bato na kati ya difficulté mais gloire à Dieu so nzambe asilikeli bato to nzambe akani kosala bato mabe soki bato bazongi epai na ye nzambe azongaka epai na bango omoni peuple ya Israël na kati ya bombu na Egypte bible elobi ntango bakriaki auprès de Dieu ntango balelaki epai na ye kolela na nzambe kolela na bango ekomaki epai na nzambe nzambe akitaki mpona kobikisa bango na maladi yango je crois eza très important mpona otanga yango na mutu nyonso. Ça peut nous ramener auprès de Dieu pour que nous ayons malheur. Mais en réalité, à Souki, nous avons constaté yango par rapport à l'engue et à comprendre qu'on peut aussi na condamner. Ok, merci pasteur Alex l'invitation pour répondre. Pour ne bien te battre belle so bengi bango bango na soki ndenge ni pour répondre mais yo otali likolo na yo te mais ondimi pour répondre pa na ngana c'était makasi mais tokoki kokabona boye te sans que opesa ba oyo yo mbote. Merci beaucoup mais na osenga opesa nga moi quelques minutes seulement na suka kosambela pe pona bato nyonso. Oui wana na suka problème eza te prière à clôture et que ça ngate. Na remercie d'abord pour la considération. Toza basala nzambe belé na mboka na biso mais otali pe biso toko kolobela pona makambo oyo na pesi mbote na mon père spirituel, le révérend Eric Guaidini, notre représentant légal. Na pesi mbote na baparents na ngai pasteur Ernest Tchonji, na mwasi na maman Abiso Wakamba Tchonji, na ma grande sœur Jolis Kenda na Soudan, Tété, Titi, Géry, Beni, eska bazali nzamba pambola bango. Na pesi mbote na papa na ngai ya Molimo, Samuel Omami, na mama Isefe, na mama pasteur tosala na ye, Marceline Tika, na mobali na ye papa Basile, Yannick Mvouama na Badiadine, sans oublier Pati ministre, mon frère de tous les temps, Rigen Dongala, et Sika Zoami Nzamba Pambolae, na bandeko nyonso bazwi bakola na ziboza ebele konti kosuki Nzamba Pambola bino mingi nabi ke bino ba pasteur boza bandime ebele boza bana ebele donc soto bito continuer mbote te zo biso temps. Oui vraiment merci pasteur, merci na bino nyonso balanda la vie Mir TV o boza ki libaku lisusu ya kopesa tana bino pona kolanda biso. En tout cas vraiment to remercier bino ya makasi. Merci wana nasima bilili apesi bino bilili lelo ezali ndeko na bino Jonathan Makola notre cadet ende mutu asepelisaki biso na mokolo lelo bobosana te ni émission ya biso na pasteur lelo esuki te koyeba tokosala continuité nango na mikolo ezali koya. Oui bosabone na chaîne La Vie Mir TV boaime bapage soki eza oyo akoloba numéro ezali affiché na ban oyo bomoni eza asio wana bar wana eza numéro nanga komelanga na WhatsApp na korépondre wana baquestion nyonso oza nango. Oui merci mais pasteur opesi numéro te mwana nzambe oyo ekoluka acontacteur okozala ndenge nini. Numéro na biso ezali 00243 89 83 234 00243 89 83 234 nazobondela mpona bato nyonso bazwi bako olanda biso so ozobela osimbi esika ozobela oza na problème osongola osimbi na motema nzambe atambolaka na Thomas Alexandre Aidini Abala aza na biso elongo. Éternel Dieu le créateur du ciel et de la terre bato nyonso bazwi libako kolanda biso tika ete loboko no na nguye kwa kovisite bango babeli babika bazali tourmenté na milimo mabe etika bango na kombo na Yesu Christ bazali ko souffrir même na pandémie ya coronavirus
so bazwi libaku akolanda biso na kombo na Yesu Kristo bazwa lobiko kouta epai na yo tika ete cette message ekoma aussi epai ya baautorité ya mboka ete tozwa privilège ya komonana na bango kopartage ete kimia na Nzambe ekota na mboka na biso na kombo na Yesu Kristo tobonde na kondima amen. Oui, merci pasteur Alex. Nayebi ke ndenge ya korépondre biso na invitation mokolo ya lelo lobi lisusu koya soki tobengi yo mpe lobi pourquoi pas lobi wana toza disponible mpona Nzambe ntango nyonso bokobenga biso tokoya mpona ko édifier la population ya Nzambe. Oui, balobi pidombaki pidombantu mbote sike ezwami yo pourquoi pas mami yoko ma grande sœur oui dans Timakola namoni gauche na centrale balobi lo garçon mbinga yo nde DJ Lourt bambote na bino sike ezwami bino tokomona na numéro po asike ezali koya bozala toujours branché na la vie myrtille. Pourquoi pas vous s'abonner, moi bavi na bino et que ça nga moi va bien quoi. Ciao. Audio Jungle.